Bonjour et bonsoir, ça dépend de vous. Il y a au moins un bon présent à la vitesse télévision. Tozali et longo bandiko nanga ba congolais partout où vous allez kaka ndenge na banda ki ko lobana bino. Bonjour ya liboso, bonsoir ça dépend ngonga oyo bokozolanda obe bokolanda ya bino mwana mboka présent lobana vitesse télévision nazala kana esengo tangu tokutana ka chaque jour po to solola ka masolo na biso ya République démocratique du Congo. Je pense que tout ça en direct. Il y a une émission à Bissot. Lélo, Bandeko, Masolo, Isa, Makasi, Oyo, Toko Solola. Et Sengeli, Toye, pour le moment, Nini, Oyo, Zali, Kolika, Nakati, Amboka, Nabissot. Donc, Betali, Solo, Yamoubembo, Amokonti, Amboka, Namboka, Ya Bruxelles. Pour Fati, Beton, Akutanaki, Narwa, Philippe. Toko Solola, Toye, Nini, Oyo, Lobama, qui entre, Moukwa, Tombolo, Narwa, Philippe. Narwa Philippe, pour le bien, il y a des sakibino. Rencontre Yamoukwa Ntombolo, na premier ministre. Mais pour Narwa Philippe, na bomba kibino. Le londe na zokota na kata mouzido. A part Wana Bandeko, Tokobe tape li solo, ya Monsieur Paul Kagame. Je pense que Bomoni, na titre, ndenge tokomi. Monsieur Kagame, match est baluki pour le moment. Natan Oyotosa, toko beta masolo, lobi Kagame azalaki wapi. Tosolo. Merci, bandeko nangai, partout, bozolanda, yabino mwana mboka président loba. Tika na pesa, nyoso o yabino na maboko ya tata, misala na bino, famille na bino, tika loboko ya tata, emona yango. Et merci beaucoup nandenge oyo bo pesaka confiance et pa ya mwana na bino et pa ya ndeko na bino président loba congolais de père et de mère oyo akuzwanga pour la première fois numéro nanga ezali 0 81 219 13 48. Bye bazali libanda ya mboka tobetika na simplement code plus 243-81-219-13-48 numéro Yangowana. Banamboka lelo nalobi nakokene mbangute. Lelo nakokende molo molo ndeke tulubaka malembe malembe. Nakonyata point par point. Mais avant la kota na kati ya masolo oyo na pesibino comme ba titre félicitations na ba congolais ya diaspora bino banso partout bozali félicitations félicitations na ba congolais ya Afrique du Sud mbote na bino lo sako isika bozali très bien bana mboka kaka ndenge na tinda ka bino botele mabongo boyanduka. Mutuala la pongite. Très bien, Yaya. Le bien, na mwana kibino ndenge bo yanduka ki bo salaki mama na manifestation. Po ngayi na yebisa kabino bande kunanga. Komba oyo toko tike lango bobele muko antongolo ye mokote. Biso peuple partout oto zani, foto tche mulunge e pa yaba imperialiste. Bangonde bali kotinda mwa muto azanga tina oyo ya Kagame. Pour akota kana mboka na biso ayaka kosala ka de n'importe quoi ko boma biso ba congolais ko violer bana na biso ba bébé et ko pikola bomengo a Congo yango mwenna na baka tocha ba ngulunge très bien bana mboka bana ya Afrique du Sud mbote ya yesika bozali très bien tika lo boko ya tata e mona bino nazo félicité pe li susu les congolais ya diaspora ya Belgique. Surtout bino kutu bo pesa nga mama ne sengo. Ndenge bo na mona kibino ndenge bo kende ko yandi ko kuna na siège ya union ya union européenne, union ya bandoki. Na mona kibino. Kiri bien ya ya. Pena na tala ki pelo bi délégation moko oyo. Délégation américaine voilà. Oye ya ki na ambassade na Belgique, na ambassade na bango balinge bakuta na. Soki pe ambassadeur na bango na yebite.
ndenge kwa pesa ki bango bakota te na kati ya ambassade très bien ya ya ba congolais très bien bana mboka na mona kibino ngai président lo bana lobaka je suis prêt avec vous hey nazana pembe ni na bino nazana ka pembe musika te hey très bien ya ya partout aux ali félicitations na bosani pete baba congolais ni nyoso oyo partout aux ali très bien bolé baté pour le lengue wana ndeto koyeba kotonga Congo le lengue wana ndeto ko toko deboulonné bandoki amboka ndeto bakagame basanginer faut esika azali a sentir que non ba congolais partout ba telemi yango e ko rendre échec total et pas ya ba impérialiste et pas ya Kagame moi muto azangatina. Voilà, bande kolangai ba congolais de père et de mère. Na répéta kayango koyebisa bino ke Congo ezali bobele mboka oyo batikela kibiso et pa ya fumu kimbangu. Pe et pa ya mwana mboka Lumumba. Congo ezali mboka ya président Loba. Congo ezali mboka ya mukwantombolo mwa mayi wakaninda. Et Congo ezali ya yo na bana na yo. Ezali ba Rwandité. Ni yaba Ougandais, ni yaba Français. Yebela yaya. Wana ezala ki kaka ndenge na yebisa kabino ke flashingeta. Wana ezala ki flashingeta. E bandeli. Na kei siko yo bandeko nanga. Na mutuo yo tobengi Paul Kagame. Terroriste Rwandais. Avana ya epa ya mukwa tombolo. Na mobembo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mwana mboka na bete la biona li solo ya un criminel Kagame le chef de terroriste di M0 bande ko nanga ba congolais ka frimo to aute ko wanga na awa Kagame alobaka ke ba ye ayebi ba M0 te Les M0, il y a le bagan gana yibi bangote, les M0 ne sont pas les Rwandais, sont des Congolais. Yamba yibi sangabisu. Mais le lo oyo bandeko. Kagame amoni sous autre ma yoko salate, andimi bango. Et voilà, et bene, si ka bousa wolo bike, présent loba, andime li bango wapi. Nazo ya wana. Prétend se vino, lo bia zara ki wapi. Po biso to kangama kaye, to djembe la ki. Ke eza kaka yo, mouto mousousu te. Yonde kolo yaba M0, eza yo, ba terroriste. Yonde papa na bango. Pare na bango. Yo mouto tinda kaba. Ebele ba seka ki biso. Ebele ba seka mwana mboka mou kwa tombolo. Tre bien fachi beton, papa ma yeli. Papa Bouania. Lo sako esuko vani na sito de l'Union africaine. Na palais royal mbote sikoza facha lobaki awa ke makambo bozomona na est gerio yo ne sont pas et ces gens ne sont pas les congolais sont des rwandais nanga ngibaki mutu mokote e beria wa surtout ba opposant ya pete wana ba opposant ya lembele wana ba kote la Kagame. Tchaka ni ozo kosa. Yo dirije mboka na lulenge na yo. Koko se la batute. Bandoki. Le sorcier. Fatiba lobi. Lokuta. Ye yo ndoki. Ye yo. Kagame. Kafurumoto. Ye yo ndoki. Biso me ma presa lo mape to le mbakite. To yandu kaki to lobi. Ndoki ye yo. Papa yaba M0. Ye yo. Yaba terroriste Rwanda. Ye yo papa na bako. Ye de mouta. Abota bako. Elele yebani ya. Elele yebani. Po, mwa mutu ya muki wane ya Kagame, awanga naka. Mbani liboso lo bake, le M0 ne sont pas les, ne sont pas des Rwandais, sont les Congolais. Et d'ailleurs, les problèmes des Congolais ne concernent pas nous les Rwandais. Donc, bo tete ba kamle bino kuna, bino ba gouvernement Congolais, naba M0. Bozo bango bo pio bango misala. Biso bete lobaka miette bako zwate. Bako zwate. Vous êtes des Rwandais.
andimaka. Et voilà lelo bandeko, monsieur Paul Kagame kafurumoto, andimisi mobimba, andimi. Andimi ke, ngai Kagame, nde papa yaba. Je vais terroriste Rwanda. Et vérité bimi. Awaye aboye na Rwanda te. Aboye ke na Rwanda te. Jour mu kwantombola ke taki et za ki prévu ke mu kwantombolo a ke na tombo ba solo lina mwana mboka Jean Lorenzo na délégation e utaki na America na États-Unis. Après na les après-midi ba yambiye mwa muto yo zanga tina wana. Allez, akima ki akitakiti. Donc, on a dit lobby joueur le reste. Allez, matawa, yaka wa l'angola. Akendaki, hein. Akendaki. De, bandiko, lobby, Kagame azalaki na Luanda kuna. Batala na ki mbunju na joueur le reste. Na ministre des affaires étrangères angolais, monsieur Antonio Sugina na yokaka, Antonio Sugina ni wana. Yepe na mwa délégation ni ya pambala wana ya ba criminel. Bazalaki wana. Nde omoni mwana mboka Jean Lorenzo, le médiateur africain. Allez, alobi na kafuru moto ya Kagame, allez, vwanda wana. Afando. Allez, alaki siye feuille de route. Ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Hayi siye tala au. Alaki siye feuille de route, ya biso peuple congolais. Alobi bon, yoka. Awa mukwa ntombolo mwamai wakaninda alobi boye eloko aliboso asengi zwa basoda na yo zwa arme na yo haye bibi misa bangona na babeli na yo eloko aliboso babima basoda na yo babima eloko a mibale le terroriste de M0 faut pas qu'elle na cantonnement bandi ma cantonnement eh bandi ko ngaba ko le est ce que ba ko ndima cantonnement mutuna pobiso la congolais peut le baki ba terroriste wana le M0 tangu tozozo bango po ba kende na cantonnement c'est-à-dire to repesa bango moi misala mikemike ba banda ko Colombo la matite, la manzana est cantonnée. Voilà, cocombo la baba la bala. Tous au foot avant moi le meilleur. Et nous, quand c'est que tu tiens dans l'armée, bando qui bogozoate. Bogozoate. Tu tiens dans l'armée, est-ce que le président va continuer l'armée? Bogozoate. Bandeko, avant de côté sa bango, toti à bango na cantonnement. To pesa bango mwa misala ya mike. Po ba msuto ozo bango na zui bango e ba msuto kosenga bango neto biso ba president loba ba ya ko sokola nga bilamba e ko sokola ka basani na ndako misala bango ya ko sala yango na armete e na kufekene mapete e bo sangu e mais avant ba kene na cantonnement la première des choses o to kosenga bango faut to identifier bango. Tu es banane à zanane. Faut que tu mboka ya moko na moko. Mboka ya moko na moko. Groupement ya moko na moko. Village ya moko na moko. Faut que tu y na ma territoire. Na ma professe na ba. Est-ce que ma kondi ma cantonnement? Est-ce que ma maman na likambouzali? Je pense que ma ndekolanga ba congolais partout au Bozolanda, moi na mboka président ba. Bozo la nangai na boke binyoso. Jean Lorenzo la kisiye. Fait des routes à mon kwantombolo. Eh, bimi sa batuna. La première chose, bimi sa ba soda na yo, ya armée rwandaise. IPA, RDF, babima. Yami balé, ba M0, ba terroriste, ba kene na kantonema. Yami sa cessation des hostilités, bouzoba obo salaka. Na Nord Kivu, na Nyiragongo, na Rutshuru, yako pie ba minerai ya Congo, bo sese. Tika ba jiwana. Yonde kolo ya ba MGO, yonde ndoki.
Faut frapper chirurgical. Soit il faut frapper autrement le coup de vélo. Va sentir mon lungé, va sentir mon pépé et moto. Tome ma bango tina frontière. To comme si bango la frontière, to kangi frontière. S'occuper il s'agit yako kati sa peut mon pantina bango. Allez to kati na. Voilà, on a banga biso mobimba, bako banga biso mobondo. Mais ce qui est toujours une voie diplomatique. Vous voyez que le biba kozo nga biso souba ya kosa buzoba bazo sala oyo. Il y a agression. Pour bako lo bakel, li boso to côté la bango basala biso ni. Et donc mon côté. Voilà bande ko langa ba congolais ka fur moto ya Kagame lobi azalaki na Luanda. Pe andimi ke yende aza papa yaba emi zero yende kolula. Jean le reste asengi abimi sabatune. Est-ce qu'il y a abimi sabango? Mbote na Félix Antoine Tshisekedi di Chilombo, papa mayele. Tangu na vandaka na zota la ki sagesse ya mkwa ntombolo na lobi tete. Ata roi Salomo kutu akosa. Bande ko boyebi ke oyo fatia tie wane za piège. O fatia sengi wane za piège mutambu ya puku, to tie mutambu ya puku pa Kagame. Fatia lobi abimi sa basoda na ye ya RDF, l'armée rwandaise va dima. Yami balé ba M0 ba te le cantonnement. Yami satu cessation des hostilités. Atika ko kota na mboka na nga ko pikola ko mengo. Atika. Si ko lelo soy Kagame le bi ke bon, je retire mes hommes. Na mabele ya Congo, abimi si bango. Alo bi bon, ba théorie c'est M0 moya ba ke na cantonnement exacte baza ba tunanga bango pe sou ba ya nisu ba bi mabalo. Voilà Natawana Titchegana Koloba. Voilà Moutou Abomi, plus de 15 millions d'habitants en Congo. Allez, faut qu'on gagne. Mais c'est ma Congolais, ton télévis place ouana. Et ça, Moutambou, Yaya Moutambou, Makasto, ton tchè moi Moutou, Oya Zanga Mayel, un criminel. Mande, vous voyez que ce qui Moutou, Aza Penana Mayel, Yamalungate. Vous voyez que ma caméra sont moutouana à ça, qu'ils ont un cas bizarre. Au total, agissement, naïe, et le béni, naïe, nous sommes dans bizarre. Dégé, mon gonna Kagame. Donc, quelqu'un fabriqué par les impérialistes, un échantillon, bah, juillet, bah, tiwana, moutazanga, maïe, la zanga sens. Bah, tiwana, wana pour bango, baba, no, ko s'enrichir, nanjela, ya étiquette, wana. Étiquette, na bango. Si quoi étiquette y a impérialiste à Koutanina Moutouamaye le Félix Antoine Tshisekedi Chilombo. Et y a un loin d'Andimi, Andimi y a un Andimi. Andimi Batunaye, ba M0, Andimi Bango, na armée rwandaise, Andimi. Voilà Bandeko Sika problème, Zali. Si quoi la fameuse communauté intercriminelle. Pour bas. Ba sanctionner moutou yo azanga tina oyo bazo zilani moutou na tuni bateko na yo moutou o komela ka pre
président loba chaque jour. Nazomona ba message ne biondenge zoko ya wana. Namoni yango. Eh bi loba bino boganga ganga bozolo ba mingi mais na terrain bozo sale loko te ndoki sorcier. Yone mtu zo sale loko te biso zo travailler. Nga loba ye na tongo tongo nazali boso ya etandoike na zo yanduka. Yo zo sala nini? Eh yimi sanga yo zo sala nini? Pona mboka contribution des anini. Kala ndenge ozo critiquer nga na ba commentaire no ya mabe. Biso tozo travailler. Toche kagame panti likolo. Tango kagame ayoka ka président loba azo vibrer na liboso ya chaîne ya vitesse télévision. Alenga ka. Mena laki yo mtu zo kubilanga ba message na mona kilo ba message na yo. Na laki yo na lobi vanda kalmi. Kala mingi te kagame azo sauter. Bisso ma présent l'homme a toujours fait sautisser. Merci, Bande Konanga, ba Congolais, tenez bon. Tous allons toujours mobiliser. Poto Mundela, Mokana Bisso, République démocratique du Congo. Agression, wana bozo mona wana, eza agression. Ya communauté internationale. Ou la communauté intercriminelle. Eza yaba. Eh ben le moi ça eh président Loba pourquoi on le dit bongo que cette agression c'est pour la fameuse communauté intercriminelle mais oui c'est là les sabino bon moi na ngonga otoza oyo ba wazalende ba utuko kaka ba utuko connu transfert plusieurs mercenaires polonais ba kangi bango ba récupérer plusieurs armes de nouvelle génération. Yo mutebi ke ozo landa président loba 565. Benganga na kotindela yo modeli ya bamili ya manduki. Na kotindela kaka modeli moko ya manduki oyo ba wazalendo ba utuko kanga lobi na maboko ya ba mercenaires polonais les blancs les impérialistes. Voilà tout ça wapi. Tozali dans les environs de Sake. Nde ba ba ba. Va neutraliser bantu kiamboka les mercenaires blancs les polonais quel niveau ya musala oyo biso ba kongomani tozo sala na ligne de front. Eh bandeko tozali wana tozo koba to l'invité. Toza wana, tozo koba, tongo poko amini, tozo koba. Pona enteri ya mboka. Yom tozo la pongi, continue kola la pongi. Piso tozo konate, yola la pongi, nandenge na yo, piso pe tozo travaye. Mwa bo libe si bandeko. Et voilà, je pense que message eleki. Oh, c'est un gars retenir, mais c'est Kagame. Lobby a qu'à répondre à Nambela, il y a médiateur João Lourenço, le président angolais. De Omoni à la qui fait de route, il y a ma Congomani. Il y a Bissou ma Congomani. De Ghetto Sengiye, Abinissa, passionnant à Yéna Congo. Andimi yango ke yende mutatinda ka bamba ba criminel na yena RDC yango omoni na suka na tuni mutuna pourquoi la fameuse communauté intercriminelle bazotika criminel oya Kagame po bayibani yende mona bitinda na bango yewana échantillon na bango yewana. Voilà ndeko nanga congolais partout bozali yango omoni nazali toujours ko faire encourager bino to yanduka na ma manifestation raison pour laquelle bomoni na pesi lo sako ya makasi et pas ya ba congomani oyo bazana Afrique du Sud na bosali pété ba congomani ya Belgique ndeke bo yanduki na bosali pété ba congomani ya la France. Et bon, on va dire Canada, mais na moni binote. Ba Congomani bosana kati ya États-Unis, très bien le bina na landaki.
il y a tous les Africains, il y a tous les il y a tous les Américains d'origine africaine. Pour que ce soit sauté dans la mobilisée, tant que vous avez voté, vous avez voté pour les Alikoya, pour voter la démocratie, pour que ça soit tout mabé. Très bien, la Dibino Yaya. Yago ne bisa kabino lisu le kolo lisu. Bola la pongite. Et voilà, je pense que na mopanjo wana message eleki. Tika sikoyo tokota na mobembo ya mokwantombolo mwa mai wakaninda Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Papa ya mayele ya bwania. Hey, mokwantombolo zangi na Belgique lobi. Tant qu'on m'a dit à ce moment-là, qui est le premier ministre belge, on te bengi à Alexandre Dekou Yewana. Tant ce moment-là, qui l'a dit. Et bien, il y a pour répéter place sur les actes. Mais, moi, je n'ai pas fait ça, toi, tu sais, Chilombo. Tant qu'on l'a dit, qui n'est pas le premier ministre, à Kenda qui n'est pas le Yemoko roi, parce que là, qui n'a pas fini. Ah, Fati Béton, quel niveau à Mayele, papa Oazalina Yango. Quel niveau à Mayele. Fati Amani. Mbunju na roi Philippe. Bandego, na lobi bien. Mbunju na roi Philippe na Mukwantombolo. Moi, ma wakanita. Eh, Fati a péché mbote, mbote. Eh, roi Philippe, eh, ben, mbote Mukwantombolo. Dès au moins, il faut que le biboui. Na koutani déjà le premier ministre. Tout solo li. Na tuni pe mituna on et segela ki na tunai. Dès au moins, Mukwantombolo a tuni na roi Philippe. A le bi et segeli o laksanga. Pour na moni akor moko bo signa ki awa na Union européenne. Na Rwanda. Na zaga na posaka ka yako yeba. Accord wana oyo bo signaki entre l'Union européenne et le Rwanda. Ba pays nini ba chaki mokoloto. Ba nani ba chaki mokoloto o ba signaki. Lakisanga ba pesanga ba kombo yaya. Ya ba mboka wana. Ponga imoko na sanctionner bango. Eh, c'est ka boza bo leli eh. Eh, loba ko touche pou nete ozo kosa. Eh. Oh, Fatia, vous sanctionnez l'indigné. Fatia, c'est Yango Kuna. Na siège, il y a Union européenne. Fatia, c'est Yango. Alobi, na roi Philippe. Pesanga, bobele, ba combo. Il y a un pays signataire. Il y a un pour sanctionner Bango. Et bien, on va dire Fatia, quoi Fatia, quoi si mais bon, mengonyo, ça moki, ya moki, mobimbe, evani na Congo. Mais tu as bloqué mon agneau. Tu es bloqué mon bokawana. Tu as bloqué mon bokawana. Pourquoi pas chasser les ambassadeurs? Bazo mon bokawana. Dieu, mon roi Philippe, le bon, ça va. Nayokio. Namance oyo lobi. Osa na raison. Mais mon bokawana, oui, signa qui, bon, nan nous pénal identifié à mon malamouté. Sengeli natala, na bokawana, naye ba bokawana, ni oyo ba signa qui. Bandoki, Bamelich, Bandoki, Yamunene. Bango me va checker mon coloto, Bassinaki. Bamelich, Bassinaki. De omanimo quantombolo a tuni na roi Philippe, Yebisanga. Binonde bo colonisaka la République démocratique du Congo. Boyebi Burundi, malam. Boyebi Rwanda, malam. Boyebi Kotoyo, Uganda, malam. Est-ce que ba minere na mabele ya ka frumoto ya Kagame ezalaka? Bande ko roi Philippe andimi ke ezalaka te. Et voilà esika oyo babimi bazoba Union européenne babimi e bakizengi babolele. Liboso ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya mwana nkoyi. Ebele place boza bozo komi soaminu. Lui, il a dit que
moi ba message na bino ya pambala pambala bokomela kinga eh yo loba obido bozo komisa komisa eh bozo loba tulo eh bozo loba mingi musala mukie soxie est ce que gratuité de l'enseignement yo omoni yangote na époque na bino bo chela ki biso gratuité de l'enseignement bo chaki yangote moi bolimbi si bandeko langa tela kaka boyebi mboka na biso ndenge zalaka to ingénieur ayako bings akobungsa na na régie kuna moi molili vraiment ekoti mais bolimbi sebele na époque ya bandoki yo bazalaki awa est-ce que to monaki to monaki gratuité de l'enseignement et zalaki te le loro to zali to moni pe gratuité ya maternité ba mama na biso lobi na lekaki na maternité o ya ya mbinza delfo na lekaki kuna lobi na moni ndenge ba mama baboti bobele ya ofele bafuti ata eloko moko te bafuti libungu tulu bafuti zero bafuti eloko te ndenge bazobima na maternité bazobima bazosambela balobi tata fumuki mbangu esengeli koprotege mukwa ntombolo mwana mai congolais de père de mère avant wana sikoyo yo ozokomelaka nga ba message na yo tongo pokwa midi ba message moko ezanga tina mais biso tozo travailler ba soda pe bangwana pe salaire pe mati nana mwana mwana banseigne pe bangona to kutaki bangona 100000 francs so pe 75000 to kutaki bando futa bango bo bane ko kosa bango ko futa te ko bozo kosa bango le un enseignant zo gagner combien au delà de 300 400000 voilà bande ko langa ba congolais de père et de mère ndé to moni mu kwantombolo na mituna nyoso oyo atunaki epai ya roi Philippe. Roi Philippe atikali azokoka korepondre te. Bo tikali bakizengia. Yangwana oyo boyoka ke Paris gani yangwana. To gani deja. Bande konanga ba Kongole partout bozali bozolanda biso na vitesse télévision. Na yebi sibino guerre d'agression et comme na suka et comme na fin. Ennemi déjà si alembi, ennemi alembi. Bo yebi ke soki bo moni ennemi abandi ko yako senga dialogue. C'est que a comme fragilisé. Bo landi nenga ba ennemi azo senga dialogue. Et bien, le président de l'Obaye, Kagame, a senga qui dialogue, a senga qui yango. Tout le monde a une communauté intercriminelle. La France, les États-Unis, Nyonso, Bazo senga nini. Si Tshisekedi a dialogué na Kagame, tout le monde est Union africaine, Bazo senga nini. Si Tshisekedi a dialogué na Paul Kagame, pourquoi Bazo senga bongo? Po Kagamende akeko koluka bango Kagamende asengi na bango ke na ndenge na komi na za suma kasite binonde bo tinda kinga pour ke binonde bo tinda kinga na kende ko sala de n'importe quoi na na Congo et voilà lelo ba soda na nga ba sili e pa ba wazalendo na ba commando congolais. Et voilà le nom armé nanga et sili liboso yaba skoy 25 naba skoy 35 45 kala mingi te soki botikinga boye ba satan 3 boya ko yanduka na mboka nanga yango moni bango bakomi boya to solola tichekedi yaka bo solola ennemi alembi akomi fragilisé ndeko na ngai congolais partout zali ya tellement na yebisaka bino bozala bozala na bolembute boyebi pourquoi na lobaka bozala na bolembute
et nenni à l'imité à ce salaire audio. Ennemi à ce salaire vidéo, pas à Bouaki. Et audio à le peuple, Bouaki. Mais pour ayez pour fragiliser biso peuple congolais. Yamona le baka lisu likola lisu ba audio nyonso edia eza ba audio ya koyoka te soki oyoki yango eh lungula ngo bala moko na telephone na ye échange ke biso ba président no ba tulimite to sawana soki ennemi a meko sala moi video ya pamba pamba ibe moi audio moko ezanga tina ngape na yena na ye ko panza pe moi eloko ngona longoli yango ponga lokutana lingaka yango te. Et voilà, bande de Kolangaï, ba Congolais, des pères et des mères. Tous sont toujours mobilisés, ndenge tous sont mobilisés partout où tous sont en tout cas, na ba manifestation pacifique, ndenge to telemi na mokili mobimba, ba senti que na Burkina Faso, ba Congolais baza kuna, ba telemi, ba o bazali na Mali, ba yanduki na Nigeria, ba telemi, ba senti que na ba ambassade na bango nyoso, to komi ko kende le ko tsha bango mulunge. Et si ka oyo ba ko conscience de bango ko soko ba ba non to sa la ba jeté mais ceux yo nanga to la li pongi baba ba la li biso ka ka ndeke ba ye ba kino ba lobaka mais faut ko yebela. Merci bande ko nanga ba congolais, je pense que to za la ki ebelé ya ko landa mo na mboka président no bana chaîne na biso ya vitesse télévision to aimé ba émission na biso to partager vraiment et ko za la malamu makasi. Tika n'a pas sa message et pas ya chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. N'a pas sa nipete message et pas ya moi n'a mboka, le premier ministre Sama Lokonde. N'a moma otozali, na province ya otwele. Soki tokei na mupanji ya Durba, oui, Durba, na Wacha, voilà. Na zone Wacha, Durba. Et ça n'a pas moko et kouya qui vraiment na katia mai. Ponwana et zosta la passi. Ba oba zouta na gamba duruba ba katia na mpanzi ya zone Wacha. Vraiment et zo pesa passi makasi pon et kouya ki. Ponwana et beba ki. Depuis kala peuple abane ko benga. Azolo ba non. Denge zawana awa bosa la tubo ya ko bongisa. Ba bande ko yoka bangote. Me moutou ka moko ya mounene bande ko likana wana. Et matabou na pon na mutuka na mai batuku tu bakufaki. Et voilà peuple ya belle likuna na otuwele na zone Wacha Durba bokende botala pon wana na zape na bilili awa etanke président lo bazala kalisu likolo alisu vraiment bokende ko aider la population ya province ya otuwele na mupanzi ya zone Wacha na Durba vraiment et ko sala malamu makasi. Soki to yoki ke ponwana e salami. Merci tozalaki ebele numéro ezali 081 219 13 48. Merci beaucoup.